bonjour na mutu nyonso oyo akoza occasion ya kolanda émission na nga na mokolo ya lelo nga ndeko na bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'Or. Lelo mama Bijou d'Or na ye nani okosolola kaka na babone na nga nazala client na nga moko client na nga moko abengaki ngai po tosolola makambo ya ba auberge na biso oyo eza na matonge na Irebu a 37 atalisinga kaka na ye alobi mama Bijou mais kana nokopesa babone na yo moi conseil ya ba mama tozo bengisa na Congo mais quand nous couper ça va bonner na yo moi conseil ya ba na biso auto boti na Afrique ou ba na biso auto bengisa ba uta Congo ba ya na Afrique mais quand nous couper ça va conseil ya comportement ya ba na biso ya poto mama Bijou na landa kayo mama Bijou na liga kayo mama Bijou na lingi mama na ngazo na Afrique avant de la auberge na bino mama Bijou to sala contrat ya ndenge nini parce que na lingi mama na biso avant de pas na yo ata inane mama Bijou olobi nini mama Bijou ko tika ma boete zo mo ni solo na nga beta ko tanga kombo na nga te tama tambo ka la vanda ka ikosala elo kote mais kombo na nga ko tanga te pesa na ba abonné na yo conseil c'est leur comportement ya ba mama na biso ba uta ka Afrique et puis ba na biso o toza na bango na poto mama Bijou vraiment beta li solo wana pesa conseil et ko sala nga bien bande kolanga mala beta nga li solo beta nga ma solo mingi na beta na beta oyo et sa oyo pesa ka ba conseil et pesa ba un plus na ba vie na biso et puis na pesa rapé conseil ya ndeli ni muto ko ko gérer ta msusu Vinayo. Donc, tout ça la promotion et la maison de passage na biso ou eza la matongi na Irebu a 37. Maman Bijou na lobaka parti à $15 pamba. $15 ya pamba vraiment ou kozwa place dans ya kulala. Maman Bijou na lobiso ke ou oume la. En tout cas, tout comme ça va chambre wala na ba $10. Wale eza na ouka chambre simple eza la ka li à deux personnes. Oza na frigo na opembeni. Oza na télévision na yo. Et ça la climatiseur donc soko lingi va pesa au cafetière et kota la chambre là et kokota kolamba to za la cuisine na biso za cuisine comme et puis nini lisusu ko ya baba paya ou ko ya baba paya na soit na balcon soit na véranda et puis ba paya baza na toilette o ya bango moko et ça la ciment donc soko lingi bu paya kota na chambre là ote bu paya pa kota la chambre là ote et puis na kati appartement ya auberge na biso toza na restaurant o to benge o malewa o ezo lamba biloko ya bafrique en tout cas avec tam sous 5000 6000 francs congolais o ko lia kitoko et puis to te ka moi ji to te ka moi donc moi bière ndenge moko pe bomoni mama Bijou za na biloko na za biloko na na sima awa toza na boutique na biso o eza na auberge na biso o eza na matongi na Irebu a 37 boutique na biso tozo te ka biloko ya ndenge na ndenge pona kobongisa kaka kobongisa kaka ba loposo na biso o ezali anti age eza pona ko benda beauté hein ba pakola ngoka na butu eza club moko okoma to tia ngoka muke muke bozo mon eloko mama Bijou na sale na plus de 2 mois na tia ka muke na butu ava na lala donc anti age o ezali na boutique na biso eza na Irebu a 37 mama Bijou lobi banda kobongisa elongi na yo ozana na ba 20 ans aux alentours on a 25 ans bon c'est longinor pourtant on a comme on a 40 ans 50 ans et longinor ils ont toujours quitté Koloko là moi là il y a 20 ans sinon on comme on a 40 ans et longinor comme Koloko là monte 60 ans monte 70 ans ils ont anti âge ils ont la matongue na Irebu a 37 et le compte aux autres quand on a $10 il y a pas aux autres le compte maman Bijou na lobby a ngai et ça n'attend plus de 2 mois kaka moi ni ni obozo mona oyo ezali pe lisusu ezolongola pe ba graisse ezali savon savon ezali na ezali eza mungu na kati bozomona bino moko eza mungu eza pembe eza lokola sel ozwa yango mukie eza pe kana $10 ya pamba ozwa yango mukie soko lingo sukole longi avant ta msoso pe la otia ba savon na nzoto bandilo na yango osukole longi na maya pio après ozwi savon oyo ou le fronté ou niki niki de longitude na basse à cou ou qui peut ou niki rompe na ma peka ou qui peut ou niki rompe tam sou na ma kolo donc mais nga la sèle à mouka na elongi ou niki niki amon na elongi a après sou koli nzo to na yo ou longo li pe amon ba la mou ko vanda na mote ou na ke ko lamba ou na ke ko sala bwe na sa la mouto antibinite eza ma kasi penza e ko ya ko ziki sa ou lobi mama Bijou a sali nga ma be donc eza vraiment ba sali amon na lui verra
bozomona eza vraiment kitoko eza ma eza vraiment efficace ezo komi ezo longola penza ba ba bilo ba tumusu ba za bilongi mafuta ezo longola bilongi mafuta wana epozo longola ba tache savon o ezali pe mafuta oyo ezali eza gel hein? Eza gel donc atasu ba kola na o hydroquinone atasu ba kola na o hydroquinone okoki kozwa yango sangisi ona hydroquinone na yo esilisi mwa hydroquinone makasi parce que hydroquinone ezo bebisa batu ezo sala batu ba tampon na elongi plus tard atapeso otia ka hydroquinone te okola mafuta normal donc zo mafuta oyo sangisi ona mafuta na yo opakola gel oyo eza vraiment malamu bozo mona esala mi peka na lui vera oyo eza na 10 dollars oyo eza na 10 dollars o pesa na 10 dollars avec 30 dollars ozwi gamme na yo mobimba oyo na boutique na biso eza na matongi na irebu a 37 ndenge mongo pe toza lisusu na ba oyo eza ba vitamine eza vitamine e okozwa kaka ba comprimé oyo opasoli otiango na katikati ya mafuta n'importe quel mafuta osalelaka tiaka ba tia ba nini ba vitamine oyo na kati pona donc ko nourrir pona yo ya elongi kobongisa ka loposo parce que ozomona batu mingi ilongi na bango ebebi esalisali ba rouge parce que babandai kopakola ba hydroquinone bazaki na controle te vitamine e na biso oyo eza pe na matonge na irebu a 37 mama bija lobi numero na biso eza wana benga biso na opesa yo numero ya la fille oyo azoteka na boutique na kongo ya rose aza pe na whatsapp benga ye sala ba réservation tant soit biloko na yo leka ozwa gamme na yo ya biloko mpona kobongisa elongi okozala jamais desi a part oyo toza suna biloko ebele oyo tozoteka mpona kaka kobongisa baloposo na biso tozoteka ba parfum toteka vraima biloko ebele mama bija lobi kontakte biso na numero na biso okozala jamais desi sikoyo toleka na lisolo oyo mama biju ayeli bino ye d'abord na présenter kaka ba mécondoléance na ngai na basengoma nyonso mama Nadine oaza gérante na ngai azali caissière na ngai donc na irebu a 37 bato nyonso tokokende kuna boyebi mama Nadine oaza pe alambelaka biso na restaurant mécondoléance ya na famille mobimba oyo ya mama Nadine basengoma ba mécondoléance na bino na ndenge bosili kobungisa oaza cher mpona bino mama Nadine aoti kobungisa ya na ye ya mobali kutu lelo kaka nde bazokunda ye en tout cas courage mabel sois forte mama bija lobi eza nzela na biso nyonso tout donc nzambe asunga libota nayebi ke eza mpasi mingi mai o na pas le choix esika notre frère akei nzambe ayamba ye ayamba molimo na ye apema na kimia epuis alingi lisusu na présente mes condoléances na bato nyonso to bakufisi basher na bango oyo mama biju ayebi na mama biju dor ayebi te nalobi ba mes condoléances na bino bozala makasi parce que eza makambu eyaka epuis lisusu nini alingi apresente ba bon anniversaire na motu nyonso to aza na anniversaire na ye mama biju alobi bofete bozala bien donc une année de plus esalaka bien nzambe alobi ntango tozobakisa age hein zala nde sage yeba ke age ezobakisa makambu mpe ezobakisa donc ozofete ozokanisa mpe olobi wi nazalaki na 20 ans nakomi na 21 a ifo nayeba nde nini nazotambola donc mama bijo alobi babona anniversaire na bino nyonso tu bato boza na anniversaire oui ndeko na ngai ya mwasi abengi ngai alobi mama bijou nazala bezwa kozwa place epai na yo mai nazala bezwa tosala contrat moko ya long terme nazala mama na ngai azozonga na ye kini nazala bezwa na vandisa ye nano epai na yo parce que nazotonga ndako na ngai na kinkole mkolo ndako na ngai kosila mama na ngai kolongwa epai na yo akokende na ndako wana parce que tozalaki na avant voyager na mbengaka ye nabengisaki ye na poto parce que ta papa na biso akufaki et puis famille ya papa balukelaki ye baproblème ebele ndako tobanda ye kovanda donc ezonga na maboko ya famille ya papa epare ezalaka soki ya papa na bango biso kutu toyebaki te tozalaki bana mike toyebi ke ndako ya papa na biso apres ntango papa na biso akufi makambo ebelebele ebimaki mama na biso alongwai na ndako wana tobanda ye kovanda na lingwala apres nabandai kofutela ye ndako moko quelque part eye osalaki ye nabengisa mama na ngai mama na ngai aye na poto koya mama na ngai mama biju aya na poto lisolo ngai nalobi obeta
D'abord, tout sur le nom de ma capitale, bah, auberge, naïo, ton salade, n'est pas mon balangaï, à qu'une couvent d'Akuna, n'attendant d'Akunangaï, et si la Kinkoni. En tout cas, tout solo là qui, tout ce qui pensait compromis à bien, n'en déconnera à moi aussi, la lobby pour le moment, vraiment, tout ça n'a pas placé, tout ça qu'on construit, tout ça qu'on tonga, tout ça l'ingato va qui s'appartement numéro 8. En tout cas, délai n'a moins qu'aussi là, tout y habité aux arrêts des chaussées, donc on a 6 man arrêts des chaussées avant tout, maintenant, à étage haut, tout ça à deux niveaux. Donc, délai n'a moins d'habité, délai aussi là, mais tout ça l'appartement, moi, qu'il y a 6 cas, l'appartement pour le moment. Donc, et ça, vraiment plein, toujours qu'il est ici, bah, moi, doute. Hein, moi, je suis contre, moi, je suis à Moutakangaï, Nini, na ba $10 pour le moment, je suis à la passe parce que je suis à la carte, il appartement, on a indiqué. Donc, pour le moment, place, et ça, c'est ma partie, à moi, boye, vraiment, la tire, on a caillé, il y a qu'à ça, la contre, dans maman, bijou. Aux place à maman, à maman, à bisou, à Rwanda, pendant une année au lobby. Tout ça la contre. De quoi moi c'est pas un dimite, au cas d'une année badate, au moment naïe, oh maman, y a mon quoi, y a bien y a zo bongisam, au moment naïa pour quitta, a quitta balamoko, na auberge, na bisonga, ou bien en tout cas, y a surtout, et ça quand même, au nom de la bisou, position na bisou. En tout cas, de quoi moi, tout ça la qui penza, tout ça, tout solo lit très bien, ma le vélo, on y les ola qui s'acquie, yo, ou bien couvent de sa maman, on a d'après la bisou, une année pour moi la quitte, c'est la yo. Na qui tisse la place, ce qui bongo et pas dans la foutre à partir déjà à 3 mois, il faut foutre à bisou bon il y a 3 mois du coup. Après, ouais, là, nous avons foutre à la yo, ou bien nous foutre à la yo chaque mois, dans la fin du mois, on nous foutre à la yo, fouti, maman vendi, ou fouti, maman vendi, n'y a la tamboula. Parce qu'ils ont la tumingi, ou bien ils ont ok, n'a qu'à vous vendre dans la yo 6 mois, à salika à 1 mois, à l'obité maman bijou, ma bengi à la pote, on va en zonga. À salai, bon temps, souka pour qu'ils tissent la yo. Ba partema au lieu de 15 comme on a 10 tant à rokoma au lieu vande avandite avandine ka tam sous 1 mois avandine ka 3 semaines ya wala to komi mayele to komi avant to kitisi la ba appartement na ba 3 mois to lo appartement à 3 mois pesa biso bon na biso 3 mois comme ça to kitisi la ba appartement na $10 par jour mais maman bijou asola na ekaka donc comment matin de cause yo kangai soza besoin tam sous soza na bon wa di coup à 3 mois na te ya kakaka attendre 1 mois, 2 mois, mais ça là sûr que au cas où mais le pas la biso tourozué là yo appartement wana ya $15 na $10. Donc de quoi là moi si tout solo là qui n'est bien en tout cas azo bongi sa pas maman naie akita alobi maman naie au quitter pas la biso nga alobi vraiment à cause là la bienvenue parce que kuna okuta ka bana naie donc on va na ko aider kuna ba maman bazala ka très à l'aise. Et quand ça n'a qu'un de moi, c'est au solo, ma caméra part. Et ma maman, je joue au tic à l'issue, dans ma bonne moto, en tout cas, bêta et ango, opé ça, conseil, na, bande, ko, ou baso, ben, qui s'en va maman, la baronne, la poto, opé ça, pe, conseil, na, bala, na, biso, ou babotami, awa, na, poto, ou bien, ou, tout, ben, qui s'en va, ou, taka, qui, bayaka, awa. Ma maman, je joue à la bête, la bino, ma solo, na, lingala. Donc, na yebi ke ba na biso mingi, na bipe ba na yeba yoka lingala, na yebi ke ba na biso mingi pe ba yoka kalingala. Maman soko moni ki oza na ba na moko bazaka très compliqué. Zwa video o pe sa bango, sepe bazo yoka lingala te, meka ko explique bango mouke na mwa langi o baso lulaka. Po na ba meka ko comprendre maman bijou. Donc, ndeko la biso a mwose a lobi, maman na ye, a outa ki Afrique, a bengisa ki maman na ye ayaki. Et comme il va vendre la bango, bazar la bango bien, mais bananaye bazar vraiment très compliqué. Bananaye bazar vraiment très compliqué. Azan la banane 4 ans. Mi balé va outa ki Afrique, ba yaki. Moko yaki na ba âge à 10 ans, mousso yaki na âge so ki a 8 ans. Mais mi balé wana ba boutama awa, mais bananaye, oh yaki na âge à 12 ans, na yaki na âge à 10 ans, basi ba koli, azan la banane ba 24 ans. Azana mwana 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 26 ans. Azana mwana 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 24 ans. Ba anaye ba si ba koli. Ba msusu wana pe ba landi ba azana mwana se. Donc, azana 3 filles na garçon mwana. Maman ana lobi yabi maman bijou ba anama ba za très compliqué. Nga la yabi ka ba vi la biso a France kana kende nga misala. Me ba anama ba zana habitude ke ba lamba ka moutou la moutou a lambi a liye. Muto amta chofe mo ino kwa liye. Antwa anda kuna biso nga mo nga moko mama la baona mi bo maralisu soute na lamba a biloko nage bele vis-à-vis ya bata nangeza la rate kayou la kayou. Na tiara biloko nga na konjate soki na ina chofe mo biloko nga na liye. Na tunu wako yo kanzala to liye. Soki pi ba lingite antwa ba debouya ba vina ba ngo paske
na kolisa bango e bakola la bango bongo bakola la bango bongo yo kolamba ta msusu pondu abimisi frites abandiko sala yo kolamba ta msusu pondu abimisi pizza abandiko chauffer yo kolamba ta msusu eloko boyo la mita msusu eloko bongo baliaka omola moko lo bitenga no lela ngap mapa banyo ba zala ba drôle ba zaka bongo to na mesana bongo pe bongo la force ba bongo pe te na ki papi biloko la bongo ko lia te na ebi ke se ba kelop se zali na ebi ke mapa so ke zali ba ba kola la bongo ka ndingwana siko yo mama abiso to ngaki la uta ki afrika ye. En tout cas, maman Zaki na habitude, tellement la vente dans l'anda coûte, ben on va pas faire des classes. Maman Zara a habitude à chaque jour, ce qu'elle a mouki, à ta biloko Zara qui a congélateur, y a colamba, y a colinga wana thé. À ta ce que vous avez na biloko, n'y a rien à vendre colamba biloko, la maman la tient dans congélateur, tout chauffé. Maman pour ça la wana thé. Surtout à maman Eva qui que, ben mata na métro, ben qui ne consomme pas likimba, ben mata na métro, ben qui ne consomme pas pondu. Maman va dire pour ça la wendele, presque tant sous chaque jour. Maman va dire colamba chaque jour. À la ville le biloko la souké tika le lobi tant sous l'ingala mbasu sous biloko mbasu. La bande est comme ça, n'est pas comme ça, n'a pas comme ça, n'a pas comme ça, maman me met ma camoulière, n'a pas comme ça, n'a pas comme ça, n'a pas comme ça. Mais puisque pas la vie, c'est quoi? Dans la relation, la vie, t'as sous samedi, t'as sous samedi, on fait samedi, on fait sous la vie, on a pété. On a pété, on a pété, on a pété, donc tu mets ça là bon tellement le coup dans la mobilité dans la canapé dans la van à quatre parce que maman elle est aussi battée maman elle est collée dans le lamba chaque jour maman elle est collée dans moi ambiance bonne ce qui est lambi bah coup qu'on est baillé aller à servir bango bah coup qu'on est balia mais maman c'est quoi le problème maman du jour la lina est sur bête elle est solo oh yo et ils ont là qui ils ont problème la carte d'abord dans la parce que bah dans la vie bah ça qui déjà bien que dans la d'abord bah boudarango c'est quoi yo. On y est basé dans maman y est les bas y est parce que oh ça m'oupaya oh c'est toujours ça là y est bon et que ça là y est pas si bah moi c'est comme maman bijou nazo y est bizarre on a modèle ni on sort basa koyo kati bah le but bah quand il peut coller bilo qu'on en a cassé parce que bah on va lier ka bah on va lier ka bilo que ceux qui va s'épeler et pas maman la vie soit ligue car la vie le co oh y a colamba bah quand qu'on a il faut bah lier maman bijou c'est ça problème y a rien à la Monica car maman la vie sur le coin il m'a comme il mal à l'aise le but. En tout cas, azo ko sanuye, en tout cas nza a besoin azonga, akena ko vanda na Congo, nda ku nga pe esila, na tiaye wana comme ça na sala ba va et vient, hapo ninga zo vanda awa, na monike mama na ngai akoya ko kufa, na monike bana na ngai ba komi mal à l'aise na ndaku, mama bijou ambiance ndaku esili. Koko wana lingi soki alami biloko, ba koko na ye ba lia. Tant à conserver, tant qu'on doit conserver, bah moi y a fungo la talika bah, oh y a meki bah qui me bat qui dans ton intérieur qu'on boit kabilo quoi liaki. Donc bah na bazo sala bon, si qu'on s'occupe à basali, ben maman et maman n'anga ko banda ko le nata une semaine. Bah na oba zomo n'anga salité, bah na oba zomo n'anga na kofi ko boma bango, bah na oba moninga indoki, bah na oba kanginga indoki. Bah liko di kabilo ko nazola mbate, nga ifo nazonga Congo, nda ko baby. Ukwe misaba na kubenga bana na pembeli ba sana kaboete bondia katanda mbunda mbupo na boyo pesa epe esengo et puis soko moni biloko na mabe ko lo bana misu de te ke o se c'est pas bon ko lo babongo te kanga mutema lia kakata mukie bana balingite ba yepa na bango pe ekosimba te bango pe ba omesani pe bongo te malamu bali ya mapiza na bango mikolo so tu bala mbale ba komi kolesa bango makemba mikolo so ba komi kolesa bango so ba komi kolesa ba semoule bango balingi na bango te ba mesana na viwala te mama bijou toko suka wapi mama bijou mekala nkope sa conseil parce que trop c'est trop nga la zo decide ka mama na ngai azonga mama bijou olobi nini ba dekola nga je pense que bo comprendre. Et le colis maman bijou est au solo la nabino na mokolo ya lelo. D'abord, pour la kobengisa maman aouti Afrique, koya na yena nda kuna yo, eza problème. Problème imoko ya ma kasi yomu keza ba maman moussous ba s'adaptaka facile. Eza ba maman moussous ba mesela komi vandi sa la bango boye, ba ota ma mokilika boye, nenge mokilezo leka. Eza ba maman moussous ba zaka chocho. Eza ba maman moussous. Donc, ma maman moussou ba zara, ce qui est comme les amis, il va ba commissaire en haut. Oh. Donc, c'est tout un problème qu'on va dire ça. Maman a yo, la cascade, y'a n'a pas de problème que ça, maman a yo, aïe. Parce que, tout mingi, bakouta, na bakou,
obengi si mama na yo epoza ka na déception. Donc vraiment ezal kama kolobela te bande ko mingi bazape na ba problème mingi na ba mama na ba ona kati ya ndako. Tobengi sera ba mama ba yaka na poto mingi parce que vie à Congo na vie à ya poto e kokanite. Soki mwana na yo abengi si yo na poto azala besoin na yo ta mususu. Ozala na longue vie. Tobo ite a ape na poto, batu bakufa. Ka ape na poto se dernier ta batu bazo kufa mingi, na ba jeli, na ba koko, na ba nani, tout, batu bazo kufa. Liweza lango partout, mais, condition ya vie ya kovanda na Congo, na condition ya vie ya kovanda na poto, soye mama zala mutema ya kokita. Mama soye zala mutema okita, ah na poto koyango wumela, parce que traitement na yeko zala d'abord okito, comme d'abord mama yifo zala mutema ya kokita. Tamo zo bengi sa mama na yifo yiba jar nini ya mama na oyo zo bengi sa. Ce que ça, ma maman est chaud, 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 Anna. T'as la France, hein, mais maman a craqué. Maman qui est de l'école, ma biloko, y est mon col à ma métro, mais maman a craqué. Bon, si qu'on zoa, si qu'on va venir, t'y a pas Allemagne. Hein? Zoa, si qu'on va venir, t'y a pas Allemagne, t'as son ma biloko à ma frère chaque jour, t'es. Maman, si qu'on a reçu, qu'a wapi. Donc, ben, de kolangaï, so qu'on zo bengi sa maman a yo, il faut y ba jarni na maman a yo, oyo yo, ozana ye, parce que, eza passe. Si tout moi la kendeke moussa la bal koko ba kendeke classe mama otika na sima ta msusu ba tv wana zana tina na ngote bango zana ba cheni na bango bana ba cheni ba tela ba lingala fasina na bango ba tela ba molier na bango ba tela ba makambula bango ba zana ba cheni na bango oyo ezala ta msusu ba zala préféré na mona Congo ah ta msusu ezate mena bana ba France kuna pe ba tubi ba komana ba canal wana ba zora ba cheni na ba Congo. Donc, wana kutu entre parenthèses, mais ma maman mingi, ba mesana na bango na vie na bango ya kid, parce que ba s'adaptera na bango kuna okende wenze na ye chaque jour, donc, azo tala batu na ye, batu bazo ya koya otala ye, nanda kuna ye, mo razo mbimo na za chef, mais si kota ma koya awa, akomi kubo na ke, makamuyo soto eza susu nente ya kongote, eza la rapasi. Okuti mwana, mwana, azata msusu na ba misala, misala mwana na bando oketa msa razo na butu, awoya na butu fatige, ayeta msusu alie biloko na maki paska isi nga mama, mama bijou, biloko mama na nga bande kola, batu bando olia oka ngana ye, biloko tu akute kibiso na mwana konjilater, na sala tu esi la na lambara na li susu te, na yemi ke mama na nga azali, akendegede ye wenze mama na nga lambaka. Na yemi se la lubinga na za mwana na yotu ya biloko biso miba, na biloko yozo ko lamba, na azo sepe na nga grab. Uma muka ususu alami peza, liboke, asyamu mafuta mbila, nga na ko liya meba koko na yeba zo linga yango te. Na expliquer mama na nga la moderne yon sotu na mama na nga pe alingi te. Bana pe ba lingi pe kokita te. Bana pe ba mati. Mama pe a mati. Ndako ezo simba te. Bana nga ba loba likamka a wu. Ba he ba rate ke likambo tozo loba eko blese moutu. Mama bijou eza nini. Mama bijou eza nini. Mama bijou pe sa conseil. En tout cas, conseil nga na ope sa. Conseil nga na ope sa loba nanon na ba mama. Ma mama o biso to bengi saka. So ki pende koza la mama na yo, mama na waza na kati ndaku wana, pese na mu video ya mama bijou ame kanani koyo kanga, tamsu a rekomprendre. Tamsu a rekomprendre parce que, na evite su ba mama mingi, ba koko mingi ba landa kanga ay, me so ki yo landinga, oza la mama na wana ndaku, vandisa ye wana, ayo kanani mama bijou mukie parce que, nde kola biso a mwasa za na France, aza muninga na bango, alingi azonga ki kapo na bakoko kapo na ba azola babiloko bakoko bazoli ate est-ce que what is that for ma raison si bazoli ate bakoko na bazoli biloko zola mate eza na bon débarras pona yo la mara biloko na omu kie yo na mwana na omu sima bende so yi mwana na mwasi azoli biloko na ote biloko na mwana na mwasi azoli biloko na yo parce que biloko to kolela yango wana. Esu kafaka wana, ona baba mbinzo, ona baba kisugi ba ndunda ya mosaka, otie sugi ba do babisa ko kauka. Yo zo mona ngope zo lambeli bango me bana poto te pa na ndaku na ah, ba ko lia na bango te. Mama oye poto, oye poto, oye okuta mwana na oya mwasi, oye deye oko sunga e mwana wa mwasa bande ko lia biloko elala, mwana wa mwasa bande ko lia lisusu biloko elala te. Kok bakoko na oso bazo ko lia biloko na yo te etali bango e ko arranger kaka bango ba mesana na biloko na bango ya ba friti ba mesana na biloko na bango ya ba pizza ba mesana na biloko na bango tika ko pesa donc soki mama okutani na lisolo na nga
Aux la même cas que maman a biso coco la biso de maman a biso ouais en France. Et ça la opacité sur la coco là bas on y a bilo qu'on a noté. C'est pas là là au couteau. Mais vendi ça bon sala ni sala mingi na Congo bon bon coco la biso bon mon a passé. Tant que moi là on a bien ici yo. Mais ça les la la porte c'est la cam moi mouquier par rapport à Congo. On l'a mouka la tombe tant que so bongi c'est lui bas coco na au chambre bas le vieux mané qu'on sala bas coco là bas on c'est pas là. Ma koko ya mama ya mama oyo azozunga Afrique baba ndeko kosepela obongisi ba koko lota msusu chambre obongisi lita msusu chambre mona na yo obongisi place yo mokozo lala donc il s'agit ya musala ndambo ko sala sala parce que moi na alobike ye moko ava biba kende ya kende musala tamsu na tonga nika ba toilette hein o sala ya musala oyo ko iko sala somo lingo kire osoma mo likemba na yo osome mo likemba na yo ayo na mona na yo la bibiloko on a excès de colamba la bibiloko wala tamu susu bakoko na baba na komeka malembe ezali kambu ya komesana ezali kambu ya habitude bakoko ba mesana na ngote mama bango alobike abalia ka bibiloko na ete hein bakoko ba mesana ngote malembe leti ba banane platé wana ba makemba wana soko kalingi kaka bana mingi ya kotu balia ka yango o kalingi kaka otie wana ko forcer bango te bakolia malembe omona suka suka ba koma fana biloko na yo par rapport ya biloko baliaka ya babindele donc ba mama bo soki boye na banda ko bana na bino bo zala motema na ya kokita babengisio pona repos babengisio pona soin medico na yo babengisio pona ba viwana ya chou e matisera ba tension e matisera makambo ebele zala motema ya kokita zala ya pose. Vanda nanda kwa mwana na yo, soko za olinga ba sheni ba zala na TV, luka sheni moko ba tira ka yo, zwa telekomandi ba koko na oba kei, obongami o vandi penza loko la patron. O vandi na yo, nani mama wana, donc elo kazo wele la teka, bazo wu, azo yo kala tira ba koko na eka di kolo ya biloko ako lia. Ba msusu ba yo kala anda ba koko na bangote, ba koko, ba égoïste c'est lui maman mon cousin qui na Belgique égoïste c'est sur la Bible qu'on a dit bah koko baliate t'as la suite au contraire yo c'est quand on l'a bah koko baliate na koko liate problème ni problème ni ni on est dans un petit problème les camions pendant on dit bah qu'il y a moi là on pense à foutre et là les sous partent bah pendant un mois et pendant une année na Congo qu'on peut se les sous dépenses y a on foutre et là les sous billets y a on zoom sur les sous na Congo avant de retirer la voiture les sous bon à bilo koko lia. Na okeli ndeko langa mwasi mawa. Aba na otindi na koli suzu bambunga biloka kolia nzoka ae bubane ozaki na oka pembeni na ye. Aba na otindi na koli suzu bambunga traitement. Vraiment, mama soke wo yoka video na nga paske mwa na wako sala makasyo yoka video. O paske wako yeba kiza li solo na yo. Vanda penza refreshi paske nga na yena otosali kontrate to solo li na biso na PCP konsen gabi. Eza na mwa ide ama be. Omo tiki ozo tonganda kuna ona na nini na kinkole. Wanda ufuta nga yo, ami mama biju na wana shwate. Ozo pesa mwa na wama si ba nini ba, ozo pesa ye depense. Alobi ke wi, azo se prepare malembe, ndaku wala soke sili. Soko lingi ozo nga bo kende bino mi bale, bo kibo koti na ndaku, bo vandi, soko ozo nga ya zongi na ye. Par rapport siko okomi kocha emba, mba, la tongo na mne, tongo midi poko, tongo midi poko, azongi, so waza na plasa kocha ote. Makoko bakoko ya yo moko, bana poto baza na bongo bongo. Bana poto baza bongo, pweza yangona, donke, biso pi ba mama oya bana poto, soko zo bengisa mama na yo. Il faut autant maman a commis, il faut qu'on explique ndenge ni bala na oba zalaka. Et ça la bala musu ba lo bala na bango te bala musu ba kana mama na ba chambre. Ba mama ningi bongo ba okraquer. Ana peso pota pese ka hallo na tonga na mki hallo, apeso hallo a continuer na biloko ko lia continuer na chambre. C'est comme maman a yo a ko mona ngoka net ba to saboter. Donc yo moko mesa na bongo, biso ovanda ko vandi tamzu toute la journée. O kamami tamzu na cuisine mo na mo a ko ya pembeni na ote soka ya ye ko zelo ko pu. Akoti na chambre, ya ko zelo ko pu akoti na chambre. Tam so na da bona ba chambre ko lo kota ba sali na bango. To mesa na ka bongo. Mais siko yo ndenge biso to mesa na. Ba mutu mususu tam so uti Afrika ko kamo te. Nga bi ko lo to sa ezaka anniversaire na bi bona sa la video na su ba peri ki na mo bo ya blonde. Na so ma peri ki na la pe cher. Na somme pe na za peri na mama blonde ko na bi bona fungole on si asika na bi na mikaka ko la te za ya bikuse.
na latika na bonga mle bataka ko sala video mama e mwana moko ayo na mulinga abado se kapiri kidanga c'est pas joli voyez do bana ya liboso ya sekinga ya mi balaye ya mi balaye katanga mbondinga mwa kangi akangi ko seka baba do seka la bangonga so azaki mama na bangote so azaki mama na bangote donc il na vandi bo aujourd'hui ya sekinga as na vanda bo bre na koti Briana Kagi, c'est la bonne avant de seca. Oh, le périple, c'est pas joli. Gab, le bien, bon, on va couper vos amitiés à ma vie. Gabi, d'avoir la tarot à la boîte à ma bédo. Voilà, c'est qui que la périple, donc, au boya. Dans ce cas, c'est qui maman a pas goûté. Regarde, on va aller à la place en la coco. Ogono bakibano basekinga ibana mabe bana ben poli bana boye bo non bana poto bakola bazala ka bongo. Et là, on a tout mis balé ba yaki na Afrique, mais tellement basi ba yé ba kouti pe ba misusu bazala kana ba école ba kendeke. Donc bazala mo ma kabula bango moko soko oza mama na bango te, oza muto vanda na bana poto te, ça pas si pona oko ka bango. Hein? Et ça pas si mais biso mo lokoto za ba mama na bango toza na chouate. Toza na chouate vraiment donc koko mama na biso et si ko za likula na France, nga conseil nga na koyi ko pesa yo. Mwana na yo asala ki ma mwana asali mabete mwana asala ki bien abenga ki yo pona oya ko pema oya ko sala ba ozo ba swe mediko oza la bien o vanda na lukimia o tchepe makolo likolo bana na se ba boyo na mbela bango ba boyo ko lia biloko na yo bon de bara ba sali yo très bien ba ede yo penza e ba ede yo so ze hyper spirit yangai na olamba ka biloko mukenga na mwana nga mwasi so mwana nga mwasi uti musala alie ba wana mususu tika bango ba ede yo ba ede yo penze le ko zungi na fruit penze ya mboyo ka ko na baba koko no ba liko lia biloko na yo te hein en tout cas vraiment biso bato to ben sa ba mama na ba afrique il faut zala makasi parce que ba mama ba yaka na ba makambu na bango. Eh ba maman mususu ba yakana mona ba maman mingi ba mesana ko diviser bana. Ba diviser bana na vite soko diviser bana na yo moko boti. Après ko vivre ndenge nini? Parce que ngai bi journée la zam eh net dans la zam. Ko na te mlo net lelo pe li susu net. Eh? Nga bi journée la zam lelo na ko lo ba ke. Na boti bana na ngai na ko lingate. Misusu wala ba kende ba tika moko ye moko. Na o lingango te na linga ngote te ke nazana vie na ko linga yango ata mukete na iko za pete ke nazo yo ka ba misusu moko na yo ka ete longtemps na vanda na ngape na lia ka na ngape na zo mela na e ko sala mate na ko luka yo na moyen nyo se pi moko moko ka bona ka pete o mo ke ngana zate mama ifo e ba kokangisa bana mama ifo e ba kokangisa bana ba mama mi ba linga ko separer bana na bango. Autant que ça soit pèse et n'a mikolo na yende moutou à ma lame. Yo maman sosa et ka maman la moko, ozo finga moko pemina, ozo finga moussous ou bamissous ou bazawana. Si kon le matel ba loko la, bana mingi basi ba yeba wa maman la bisoua zarabwe loko la mikolo yo, donc etam soussou alinginga te, seke nga kuna na sambwa, seke kuna nga na sambwa la koma poubelle, parce que na yebi maman la bisou nige nini azalaka. Et ça, maman, je suis pas sur la photo à Bana. Ce que je veux dire, c'est que je suis pas sur la photo. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Bajar à maman, bajar à maman, bajar est belé. Mais tellement, on voit bien que tu es au vent de la bamboka à papa et à Mingi. Le comportement, je suis sur le côté. Bisous, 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 je bisoko tu bangai bo ba comportement musu na kokara ngoli susu te bon siko bano bazobota ma awa yaya baza fragile baza na makambu na bango soki yo mama oyebi kozo bengisa mama na yo na kati ya ndako ba papa mingi baza na ba problème te hein? Ba papa mingi baza na cool hein mais yo zo bengisa mama ozo bengisa mwana na ozo bengisa mama na ona kati ya ndako na yaya zwana no temps. So ika mama na wa komi bana ava kutu mama na aya banana ko songa na bana na oza na bango ngana yebi seki tantini wana na yebi si mama wana wa pesinga li solo alobi mama biju na solo laki na bana na nga deja la bi ndenge mama zo ya ifu boza la boza boza ya bana nga ebi kota ki aba ebimia nyoso tuna ndo bayo yoka na bango bayo kina mama ote loko na bana bayo ka kite mama na ota mazo ya eloka li boso ifu sa ni fu ko ebi se mama e
monenge to komi e okotiawa bana oyo e kolanda bango te atende bazaba sala kawe bazong sa boye ngala ko yebisa o comportement mola moko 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 pona soko moni ba comportement na bango e sala opacité na webso ngabi oya nga ya mosi bidwa kazalaka kanga mangale na chambre banda to moti butu ngala ko kutwe na botama nga bongo na zalaka bongo e mais koko mo mkolo na changea kanga mangale na porte banda to iza ba tumusu kutu mona bando luke na mola mosi bando luke na mola mka mwa na mke problème après ça va tout monter voilà mon consulte au coyen à batanti nous retournons à la banne batanti nous pouvons d'abord demander qu'à retourner à la banne à bino bino batanti voilà tout coyen moi après hein et ça la banne nous sommes à coca na bamonte nous sous batouté eh ouais mais ça on est dans la chambre des gens on va serrer né à talaka alinga kimia nous sommes dans quoi pour tout dans comme qui mais il y a l'ingé oh il y a chambre beaucoup taraté au côté car à s'agiter aux yeux je connais Aza agité, aligné sur la tika qui téléphone, awa boye, akuta on kaka boye. So akoye, parce que akouti téléphone, il balou qui va ébiki, bo simbaki. Nana wa kota ki awa, nana koti la chambre d'amai. C'est comme ça. Na yebi ba na nga ne bazalaka. Oye, na wayebi son abiko ki ba mono te. Hein? Beta ka e kara. Nga moko mama na ye, na beta ke kara. Ta msou mte me sou kara men. Nana choua te, parce que na yebi keza kara te na ye. Beta ka mwana wana kara. Na kepe na oyo nga bomoni oyo oyo na mona ka boye ezali obongise le garderobe ba pandi na ye obongise le garderobe ba pandi na ye azozo ba bilamba zo kokango parsi paranga na lokota kakaka mama ala biso boye omoni mwana oyo boye mama na ko expliquer omwana na nga moko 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 omoni mwana oyo aliaka biloko te aso kuzona ba biloko na yo ata liete na ko expliquer biso ba mama ya bana ya poto il faut tous à la cassage Jésus mon père outi na Congo yebi se comportement ya bana na ona kata ndako pona bozo ba problème te donc wana leki na ba mama oyo biso to bengisa na poto soko ye na ndako ya mwana na oyo repo oyo na ndako ya mwana na yo abengi sio pona nzambe do apesa oli sous longue vie hein ba soin médico ya malamu ozwa ba biloko ya malamu olia tu vas d'abord lire par pondeur tout ça ben amitié tina le lo pondeur est un nininga coup tata bon le lo colo la pondeur pensage na krakakango moi la coup lire pondeur le premier tiré 30 mais ceux qui pensent na kovanda ceux qui pensent na place à pondeur la grosse banane ta épine en angai na super marché na salle encore ya vert bon on a lié mais ceux qui pensent na pondeur na vandi na comment on a pu ben balier fruits n'a pas na lié fruits mais pendant ça la mon bien il faut la tirer mon salade du colo. Donc, ce qui moi, non, a bien guéri son apôtre, a bien guéri son poste soins médicaux, a bien guéri son poste au lien bien. Les gens à Babylon comme sur le col à Babylon qui, quand on a apôtre tout le monde à Kango, na qui en Afrique tout le monde à Kango, Lix. Les gens à Babylon comme sur le col à Maki, quand on a apôtre tout le monde à Kango, Lix. Les gens à Babylon comme sur le col à charcuterie, les gens à Babylon comme sur le col à fromage, les gens à Babylon comme sur le col à yogourt, les gens à Babylon comme sur le col à Kellogg's, les gens à Babylon comme sur le col à fruits, tu vois, nana, bah pas, tu vois, nana, bah nini. Il y a qu'un ayo lien yango, parce que quand on a Congo, t'as mis tout qui a bien été, yaka moi non a bien ici oh matissa moi poids aux ala moi bien balobi mounene ne peut m'aider parce qu'ils ont bien dans malade hein moi non ce qui a bon non aux yeux n'a pas boutou n'a pas pourquoi boire le col l'ingé non pourtant voilà quand ils s'abandonnent l'anda bah on a rythme n'a pas mot ce qui m'occupe bima que des mois pour ça la promenade n'a c'est au cinquième abeille ça quand t'as moi tourne c'est si kama kama balingi la bongo biloko ko lia te ezalite ke lokola bazoli ya biloko na yo te niyo zandoki no ezalite ke lokola bazoli ya biloko na yo te niyo bomba bango no ce n'est pas ça biso bomba mama la moto sala ka boy o bwa ki nga mama bijou c'est comme ça na ndaku na na lam na mo lamba na telemi bo ouais o kinza na chauffele biloko soko lingi ko lia na tout no est-ce que tu veux manger quelque chose oh mama je mange pas OK la tiki. Cela tourne. T'as fait? Oh maman, non. Na tiki. Na ki parana raté. Hein? Na ki pa kate na koutou na yo soko ko lia. Soko ko lia te et ta. Oh, j'ai déjà mangé des kelops. Na mi longol na makam. Biso mo tozo mo na passi. Hein? Tozo mo na passi. Yo la bi boya bimisi frites. Yo la bi boya ksani pizza. Mais tellement, to ki parana biso en rote parce que to yebi bango baza bongo. To yebi. Ngapi kugina koki ko lesa bana biloko te jote ba koloba lobo lesa ki bango po deux ans ba jour musu ba lia pondu na loso ale lobi susu ba musu ba lia pondu na loso ba loba ba olingate ba boya ba ko lingate mais soko sale bango ta musu frites deux fois trois deux jours trois jours ba lier
Donc, tu y es libre, nanabiso, tu sais là, ma casse, c'est ce que tu as ma maman la photo, tu as mis sur la maman avant, pas mon comportement, et puis, il faut que tu la rana bango, il faut que ma maman, ma boy, d'akabiso, et n'a pas banana, il y a mon yo, l'anda rythme, mais va so, et mon paya, au coup, tu vas avoir un temps pour la licolo, ce qui n'y a pas de temps pour la licolo, wana. Pour la hausse de problème, n'a pas qu'on a yoté, l'anda rythme, n'a bango. Oyo kuti ba koko na ba be ba lobi abasi ba za soli 3 ba za ko ba camarade na yo ba lingina ba ko lia bilo kote c'est quoi ça quel problème nga pisa na omo na moni problème na ata mukete voilà vraiment donc to me ka ko solo na ba mama na biso avant ba ba mesana na bana na biso o bani ko bengi si o solo li na eta msu ba mwaso tu ba vandi wana o bani ko lo ba bino ba comportement na bino ko sala ka ba koko na bino ye awa en tout cas bon me kana nu ko tika ba comportement na bino mama e so mo ni ba sali me ko kipe na yo te mama e so mo ni ba o la bi bino ko na yo e ba liete nga mo na ko lia ko tuna ka bango te mama so mo bo ni wa zo ko ka bino ko na par si par là par si par là so ko li ko lo ko ta mo lo ko ti amo se ko li ko lo ko ta mo to tika mo bengi se mo bengi mo ya lo ko ta mo nga na benga na biya lo ko ta bi lo ko na mo deux jours trois jours so bi ta mo kara so ka so mo te me su ki ale na sali ya mo kaka na sali ya mo kaka ba za na ba problem ta ko ki na banda ku na bango eh mais tellement lo ko ba mo na ka biso deja ba mo na maye la za su ki a mo na deja mama na ye ninga sala mo sala mo na so ki a kei alo ba ah mama zate a sala ka makasi alors ça la caca alors il n'y a pas tant d'abonnés dans la spécialité parce que bah mon aka bah ça la soeur mon colo bah lingi bah et d'accord soeur bah ça la tante on souffre tu vas commander bah on va zoer maman on a le modèle bah on nique l'onda ngabinza me fait chaner yaka mi colonios bah on nique l'onda parce que bah il dit que bah zoer bengi ça bah commander bah on a quatre chanda soeur bah on y peut coller un jour ouana bah bah non là mais si vous voulez qu'on ait oh y a ma vie va qu'on ait un gâteau on va y va on va sortir nous surtout un gâteau on va salade et ça, il y a un peu donc, tout le monde a été en train de se faire, tout le monde a été en train pour la côté à moi, à tante, à madame, à Katandaku, et le coloco, la banane, à l'ingi, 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 à yo kuto bimana ba boke nege soli chateau rouge mikolo nyoso vende ko somba bilo ka kolia ba vina mina ba France ku leza ndemo na ba vina biso an mate bon yo sko mama sko so ko yene sina an manda o yene te pa na nganga mo na zana timta obimate na bana ko bimaka na yo mikolo nyoso tute parce que na o ko sala na o ko ka kise pengai so ko yene nda kuna masi ko sanwe makasi era bo zo mo na moyi makasi na zaka nga mo na mbua mboyo ala linga ona bando sala emission pa na moko craquer ko fufu za ramote ma mote ma na se ba mama mingi ba za ramote ma na se wala shitu ba mama ba kongo wana ba za ba fanda na ebo ba za la na long vie eh faut pas ko za ramote ma sho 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 mote mote ma sho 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 hein ba mama mingi bo na peka ta msusu alinga ta msusu ba koko na e moko ba koko na e msusu alinga ba ngote yo mama oza se vuta msusu tantine ya koko wana omona amoni peza ke mwana ya mwana na ye msusu azo make tantine me tema ya linga kabana ya mbana na ye wana ako prefere ta msusu alo bana o mabeme a protege ka koko na ye wana ba mama mingi oza fuma na bagave aya wana vraiment conseil ngwa mama bijuna ko pesa biso ba mama ya poto bana ya mama ya poto to yebi ba comportement ya ba mama na biso to yebi ba comportement ya bana na biso il faut to sala apenza makasi soko yambi mutu lokola mama na kati anda kuna yo eloko malamu ya mabe ezala te solo la hein c'est la d'habitude ya solo la na bango solo la na mama na yo avant solo la pe na bana na yo yebi sa mama na yo ke soko moni bo moni bo moni bo en tout cas ko kipete talanga mona na yo ngaye yo donc eloko eza vraiment important yango wana et puis kuna ba côté ya ba mama ce mwana na wasololi na yo bongo et la kisike makamu nyoso tu oyo ko mona oya sa explika ki yo ko beta yango kara ko kipe yango te yo yeli makamu wana te oyeli mwana na yo omona ba koko na yo ne bazo kende ba classe so ki kutu kuti musa osa la fruit bien sele la pena na lia moi si je veux manger avec toi kota kaka na rythme wana hein kota kaka na rythme wana donc par rapport
Ça, beaucoup d'idées, beaucoup d'Afrique, beaucoup si vous avez un solo, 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 vous avez un bonjour à biloko muki muki boli pona assez pela boye ke koko na biso eloko tozo yo kala te ka po tozo lia biloko na ete boko ko sale forte parce que maman a biloko wa uta a musala lia ka biloko assez bo sibo monso za ki poison maman a bino sa kufa est-ce que maman a bino sa kufa so maman a bino bo ke maman a bino a lia ka wa kufa ki bino bo lia de sous terre mais maman a bino a lia ka mo chaque jour maman a bino a kufa ka te et bo se peli sa ye azala deja maman mukolo azo comprendre divinité bon pourquoi vous comprenez, y était. Quand vous avez dit que c'est bien, vous avez classe, vous avez beaucoup de classe, par rapport à vous avez une classe, vous avez une classe, maman a zate. Maman a bino, elle a zon, elle a un boutou. Mais lorsque vous avez la mémé, la bino, vous avez la coco, la bino, pourquoi vous avez la tena et capon à maman bino, quoi, vous avez la bino, et puis vous avez la bino, vous avez la bino, vous avez la coco, la bino, après moi, quand vous avez la bino, vous avez la bino, vous avez la bino, est-ce que c'est normal? Oya kuya ba, oya kuya be, oya kuya ba. Si tu dis comme ba na be wana, nini? Au fond ni kama mufiri kuba. Koko mte me pasuki. Koko mte mo balobi na naibi kolambate. O balobi ke nzana kindo kina robo mabango. Koko pas mte me le pasuki mte ma koko vimbi. Boye baka makamo osana ana biso ba mama na bino ya poto. Rosa ona meme na yote. O vanda na meme na bino malamu. Mais la vie de son galambi bilo, comment se pénisse et bolia, pas au lamba pour la bonne bilo bolia. Mais la vie de son déranger, biba, bako, colonna, bazate, tambo, colonna, bakoé, la zola, mais la bango, l'osona, ma dessous. Bala mingue pour tout balia, l'osona, ma dessous. Bala mingue pour tout balia, l'osona, pondu. Yama, l'osona, ma dessous, la pondu, bilo, quand balé, liamaka. Mouke, mouke, fumboa. Quand ma paix est liamaka. Mais à part bilo, on a tangi. Non, je pense pas. So wala binga inga ino ba oliate, olambi nini, nani, soki legimo nini ndunda vite kute kubako oliate, olambi bambinzo na wabako oliate, libo soku tumi balani kemi kemi babandeko olia. Mesiko ba hibi singa balobi oto babandeko chao na mnopona sepela, babandeko kene na wakuboka wana pubel. Na tuli nga bi, ah, wia, ni wabandeko olia mbinzo ti? Ah, bi, no mama, ka je manje, sana wana kene wakuboka wana pubel. Bo, osiko suna zaki koko. Sura zaki koko nga la lambi biloko a mwana ya kosinga lia la baluki na ina simakia buboke onda pubeli nyoso. Ninga ina loba niso zaki mama na iti. Me loba la zaki mama na ina mwune oka normal. Paske taba zaki miki manda yo kosa nga bon me siko koutu balinga rate. Ovanda wabi wana sepeti sabi wana sayele bontam su potopoto nga ito to lia kala. Potopoto nga nga ito lia nga wazala te. Mouta mbeki ka ba ba be ba. Moi, pisa na ya chauffer moi, ni ni na ya chauffer moi, boye ban na biso bazo la daba comporter mawana. Mais ce boya bolambi mou boya mbi mou paye na kati anda kou kome koko na bino, il faut bosa na makasi, bo se pelisa koko na bino, bilo ka bazo la azo lamba bo liaka. Et puis ce qui boko boya yango, bo boya mwana misu na yete, tala mwana na zangi mwana mwkiye na sina ba aja ba 6 ans. Ce ka lien binzo na nga na zan mama na ye, mais azo bwa ka ona misu nga tabi mama na ndoki bwa ka ona twa na poubelle azo kenda tena poubelle nga na mona tena eko yeba bwa après soki 10 ans na tout na nga biso na la mimi yo lera soute mais quand tete na ba age wonde ko lera biso mama c'était pas comme ça to ndeko ko ko bwa ka nga na basic donc vraiment boye ba ko vanda na ba koko na bino kutu bozui grâce bo moni koko
et puis bah coco ming bah ça en Afrique bah la ming bah sur la bah mais bah on ming qui a téléphone ouais bino maman salut ma casse à l'ongole bino coco na bino na Congo kuna à mes mains bino coco la bino na carte à poto bosui grâce bosui ngolo bon vendre na ema lamu bon vendre na ema lamu bon se peler sa caille bon simbara bah on va lingara bah on va zéro ceux qui avant dit na bah coco na il faut pas faire avec un macaracaré na banzoto ce bosui na banzoto na été bosui à pembe na été problème est bimi. C'est difficile, mais il faut bosser déjà. Maman a vu dans le lobby que bosser déjà sur 24 ans, 22 ans, bosser déjà ma grande fille. Bosser déjà ma grande fille pour mes canons de solo. Peut-être, tant que ce soit, il y a une vidéo où il a changé la vie parce qu'il y a un poste dans la qui a changé la vie avant d'un mois, d'ailleurs, moi aussi. Maman a vu la salle va dépenser bien ici coco la bino musika coco la bino aye pona ba traitement balobi aye ki makolo minene aye makolo ko vimba aye ki boye aye ki me coco la bino zonga nzoto makasi tam soupe so za ki ka na Congo kuna ti lelo tam soupe va sa kufa bo sala bo mikiti sa bo kita bo ye bisa ye balobi ke coco à partir d'aujourd'hui to banda ko lia biloko na yo mais biso to lia ka boye to linga oh to linga ngote. Si vous avez dit que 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 nga la vandi botam sino sukula basali ale bino bozolia bozo bakisela nga basali ba mama bibo linga ngote nga la lambi ale bino bozu biloko bokoti sino tamsuna ba chambre ba mama mi ba linga ngote biso to acceptera ngo biso to acceptera ngo mola donc banda to tamsuka in semaine aussi mata sukula osala tamsu musala te ba mama afrika ba kokate mama afrika ko beto ba mata mais biso to acceptera ngo. Tant que vous avez eu un peu de temps, vous avez forcé un peu de temps. Mais vous avez eu un parce que si vous avez eu un peu de temps, vous avez eu un peu de temps. Si vous avez eu un peu de temps, vous avez eu un peu de temps. Vous avez déclaré que vous avez eu un peu de temps. Vous expliquer que vous avez eu un peu de temps. En tout cas, vous avez eu un peu de temps. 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 Et l'os au pays de la vie, bango. Si vous avez l'os au Naitam Suna, l'os au Lamba qui était bouillata, l'os au Tana ketchup n'a pas papou. Bala mi balière à la bango pongo. Pas bosse pays à coco na bino. Parce que vous en a grâce. Y'a aux autres coco na katia poto. Bobima, bobi, que tous en a coco, ben à ta coco na musique, à coco, on va l'inga bon bout tout mis à la bango. Ou ben à ta coco na musique, à coco, je ferai la l'os au j'arrive. Coco c'est pela. Par rapport à Bilobo isolé, Coco, Coco a tika lié moko, Bouti classe, ouais, y'a Kasseli Kelop, ça continue la chambre, y'a Seli, ouais, continue la chambre, pou, Bouti qui Coco a lié moko isolé, Coco a zo se sanouye. En tout cas, bah, la biso a poto, bo changer ma comportement. Ma comportement, la bino na bo salaka, ba tout mingi, ba kou, ba maman mingi, na ba frik, na ba sepe, na bino te. Si on a congé, oui, ba tout ba mon oka normal, surtout ba na poto, na ba, ba, surtout ba na France, na ba français, na bino ma. Kasi penza wana, oyo penza ye swa kana matoe. Tango beta likambo, te likambo zama, lobino likambo yon avwa normal, lobino likambo yon avwa bien. E tango ko bimisaka, yisaka bimisi lokwa ba gromo. Boza kana ba reponse moko sek, pa pa pa. Nga monsusu na, oya nga ya monsi monsusu na ma azala, asuka beti nga ki reponse na tango nga. E, presilia, likambo yon ayon nga. O lobini ni, ah, il y a cassé comme ça. Ngabi, non, malembe. C'est bana bana ya poto boza na ba langage moko, oh soy muta yebi binote, muta ko piquer crise. Boza ba réponse à sec. Réponse sur ba betuka pa. Bomb. Siko boyambi mupaya na kata ndaku boye ba deni ko vanda na ba réponse na mina ba sec wana botika. Botika la réponse na ba sec na ba jan ko kama na ba chambre ba nini ko tika ka koko na bino ni botika ya mimu paya bo benga e moko ta simba koko na ma meme yaka ko koti seta na kata chambre na bozo solo la e ko sala e bien
aye wana nde epana bino na kongo kuna misala na eta msiko komba komba lupango ne awa awa kosala mu misala wana te tamso ko komba na komba obimatili bala lupango te bato mindele ba omone lokola azar a craqué mental bana poto boye ba kuvanda na batu bana poto boze la dapela e amoko su mama na yo atayo na lisu moko tiki bino boze la boye ba signe wana te bana na biso tuza na kongo tuza na soko bimita biso esika ozata msuna ba mikolo eloko moko limbosa monika monika muto a mema ki yo be mama ya mama na yo azala ozala ki na monika ata msuna lembise longi o comprendre que mama na wa lingia ngote avant tam suzo lo ba likambo tani na mukolo oyo zana ye bino te bino bo beta ka pa j'en ai marre c'est quoi ça c'est dégueulasse hein vous avez pas c'est dégueulasse voilà c'est dégueulasse le coco azo comprendre mais c'est dégueulasse bingo je te parle mal c'est dégueulasse bah c'est quoi ça hein en tout cas vraiment bande konanga maman oh ya pesinga li solo azo vraiment na souci makasi parce que oh ya kanisa kina oh ya zomu na ambia c'est ça différent na kata ndaku na ye maman na ya komi na mawa maman na ya komi kolela bana pe bali komi kitisa te bana pe balobi ke non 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 bango ba yebi makambo la te biloko na ya zo sala na etali bango te donc c'est ça vraiment triste c'est ça passé hein to solo la na bana na biso biso toza ba africain to botama ki na na Afrique toza na ma mentalité na biso to e barake wa za mukolo il faut que e bar e lokoni ko ki ko répondre mukolo na e lokoni ko ki ko répondre mukolo te ad mukolo za la ra mukolo pa na biso za na tort te mukolo za pa na biso za ka na raison hein lokolo ya lingi na e raison vous avez raison vous pessier et puis ko lomo la bino e lokote et ko lomo la bino e lokote ko bengisa koko na na poto kubengisa mama na ona poto ya bovanda na ye ba mama mingi bakokana na bongo ngote na mama mingi boza kasuka afandi o asunga na ye mais pona makamba biloko ko lia te peut-être vis-à-vis ya ndenge bavana na bandaku mais awa na poto to bengisa ba mama pona baya kozwa mingi ba traitement et puis pona baya bavanda à l'aise bavanda à l'aise ba vie ona ya lelo na ko lia nini lelo na kozongisa nini ezala rate yo na kulia nini peut-être soko yo na kata ndapo na ozo mi babaguna yo liye babuna oyo linge ba mosaka ya banini peut-être mais kulia nini tulia kala biso kaka tulia kala biso kaka ta leona liye mosaka te menazani loko na ngana kulia par rapport a mtu mtu la mki banda tongo zo bubule mbongo simi na maboko ezo koka wenze te a okoza na makamwana te omoni te ekoma ekopesa yo pe mwa ekomati ekobakise la mikolo na mokili parce que trop de kokanisa kokanisa na olamba nini na osala nini muta maya yaki e bali ba kata maya e bali ba kata kura oza na ngote oza na ngote mwana yo mo asala ka yende muta mema makambo na ba charge na mutu jamais kuta oyiko ebiso ki mama e a ifo futa kura tika ebiso ngote e osuka ka epa na ye moko ba charge na za epa na biso moko yo mama na bengi so na poto na ebiso makambo na te na wewe bisho makamu na tomo na kana dimi na kina sali basha na tumbi sinda ku, mae ba kama bambo na mama ni na utika na kubeti lolo sulo ngote, yuko zungi loko la mwana ya bebe ya kavanda zala pose, ba mama mimi pe ba beti ba 20 na poto baza na bango, muna kama banda filika ya kuverti na ya vanda na ndapo mwana mwasi mwana na ya mwasi, sans problème baza na bango, mae ba mama ya shoshoshosho na soka iye na kata ndapo kubuje. Aonza ke bana bakaba bana batikoti koti na bashambale mona ngoku bona na ye mususu soka benga bi etumba e awe na za malamu te eh bana bijoue balingi kosolisa ngate eh lelo bapimelinga biloka kolia e lelo bazongi singa boye c'est quoi ça quel caractère ko quel comportement hein quel comportement ba mama bo ba mama bo utana na bafiki boya ka pe ko c'est na bisoba merde na kati ya bandaku na biso bana pe ndenge moko lisusu siko biso bana na bino ya bobo bota biso na makongo to suka wapi bana poto pe bana moko ndenge eza te ndenge biso tokola na bakongo na bango bazana comportement wana te bazana ndenge musu bazana different ba mama o bozotala nga je sais pas soki bino bozana meme kanetinga nga nazana ka wana ya bana nga bapona kana bango biloka kolia bana nga bapona biloka kolia bana nga bakongo zala ata kutu mapa ya pamba o biso benga ngo broche
Yaya, ou te qui n'a pas dans le lobby, ba wele li ba lié, et là. Ce so, qui m'a fait là, il a fait un peu de temps. Il faut que ça soit un peu de temps. Ce qui vient de chez Angoulou, Bakoliate, oh charcuterie Angoulou, oh ce qui, bah migi, bah vous, si on est Angoulou, Bakoliate. Na mouki, pas contre la macamola, la blessing. Et l'eau, on est où t'arrapi? Hein? Bisous, ma mise, ma yam colonine. Et l'eau, on est où t'arrapi? Mibé, oh non, on va aller, bisous, y'a pas de bingoulou, à sa salité, à l'y a pas de salité, n'a yé moko. Non, mais moi, il y a des gens qui ont dit que c'était un peu de temps. Mais bébé, c'est un peu de temps. Non, c'est du cochon. Il y a un cochon. Mais ton bon, il y a un peu de temps. Ton vivre, il y a un peu de temps. Parce que tu as un peu de temps. Donc, je m'en fous avec Baron. Je m'en fous, mon corps au fond de la frigo, dans la monique, ma yogurt, il va dater, et bébé, il va dire, ça va, on s'en a bon, il faut, on a dit, c'est de bon, moni. N'est-ce pas, il s'est mis ensemble sur yogurt, il était dans la vente. N'a même pas vu Bongo. Mouzou Boka, ma yogurt, moutez ma passe, ma vie, mais toi-même, il faut manger. Yo, mon relia, si vous parlez de la vie, vous avez un lien avec le goût. Si vous avez un maman ou un coco, vous avez un lien avec le goût. Mais vous avez un problème. Vous avez un problème, vous avez un problème. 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 Vous avez un. Parce qu'il y a une bande à cause de la bonne pour la ébique. Ce qui n'a l'ami biloko, et que les lobes à l'été et si les biloko à l'écoute à la poubelle. L'homme biloko à la balia. L'homme biloko tout au bout de la guerre afrique, la salie pénale à lui bon. Balinga pour nous la madesse pour la lamba. Ouais, moi ça vit maman. Comme la rose à la route, tu t'engages dans le quai de congé. N'a la bande de la belle à bon l'osso. Tika na yoé, et que la yo quitte. Na yo quitte mouté baba maman et à la madesse pour la lamba pour nous la tienne à congé. Et puis, il y a un matin qui a zonga un peu de temps. Il y a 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 un peu de temps. Na sopa yango parce que na lobi ngeza na conjeter c'est à dire ngamo ko ka ifona lia yango ba ko ba ko lia te si ko tala ba comportement oh musu so mo sa boy a bia ko lia ka viandite a lobi a lia ka viandite yema ko a misa na bia lia ka viandite a lia ka ko ko mo lia ka fish si ko boy bi ke fish na poto et puis fish on peut super marché
Ma fiche à Bangolo, bah, tilapia, tilapia, oui, c'est bon pour lire. Mais oh, Ngolo, oh, ma boue, ma langue, on lit à thé. Sans ce soir, ma bilogue, il faut être à la fiche. Moutouka, elle va dire, mise, y'a comme ta légume. Légume, il caca, bah, oh, bambiba, moussounio, ça respire, il y a italien, ou italien, ou l'espire, il y a. Voilà tout la paix, on va comporter ma bana pour tout n'est pas. Pour n'a pas la qui s'est maman a bisso en France, aux aïeux mon côté, ou aux aïeux bisso et belé, mais bisso va me supporter parce que, ou y'a bana n'a pas de bazalaka, tu n'as pas de choix. Mais si qu'on se voit y'a bi moupaya outi poto, outi Afrique a yé, en tout cas moupaya wana zaka moupaya moupaya gentil, azwanaye kaka rythme, le nom à la bibo liete, le bino lambate. Si vous avez un problème, vous avez un problème. Si vous avez un problème, pourquoi vous avez un problème. En tout cas, vraiment, les solo et ça n'est pas si ma casse, comme on a dit, kaka mwana wana pe mtasunga kayo ye mtakipa kayo bie na Kongo abengi yo pembeni na ye vanda na yo zana motema kokita vanda na mwana na yo alobi dimanche kokenda bino eglise dimanche bosoka sala tamzu sanjaza na ndaku bovandi bino bayo ke bosali ba course dimanche a memi open eglise bokela bino ko sambela usifinga sotu ya nguyo emba mama pe na France ba mikolo bazana ba ngwe bele suka suka ko zota ma 2 3 mama boko bino ko sola na ba telephone vinyo sotu ya ngwe o changer vie yo poko mi poko ya poto ba koko ya poto baza tala ebele na kati ya poto a koma kaka koko ya poto changer vie accepter vie oyo zana ngo pona ko zala bien na vie il faut ko accepter ce que on a. C'est que toujours vivre pour le moment, on a besoin d'accepter en gros. Ce qu'on accepte en gros, c'est que c'est bon. Si on dit la vente, on a besoin d'accepter, on a accepté, on a accepté sur la sixième émission. Allez, continuez à la douche, on a dit que c'est bon. On a l'ambi, on a l'ambi, on a l'ambi. C'est ça, il faut accepter dans la vie, tout ça. Et on a la bien ma casse. En tout cas, maman. Maman a biso, ngande na ye biso eta ke mwana na yo ya mwasi, biso surtout peut to kuta na bakuala na bavi, et puis to zape na bana, to yebi makambu ngana yebi ndenge ba betelenga di sulana na comprendre facile parce que na yebi makambu wana. Eh mais eta ke mwana na yo ya mwasi, conseil ngana ko pesa yo, sunga mwana na wa mwasi oyo abengisa yo na poto parce que bino siko boku mo pesa ye pasi. Yozala kana yozala yo na mwana na we mwasi ba koko wana bete bango kara kota na rythme na bango c'est donc eko bo mona ke eko simba mwana alo bi ofanda na poto ti soki nda kuna bino na nini esili bo bi okende congé na mwana na alo bi ke ozui na ope deja mukanda et puis likambuni oza deja na mukanda ya France likambuni ni mama. Bon, on a mis le congé, on a mis le congé, on a mis le photo, on a mis maman moya jeune, maman moya makasi. On a mis le congé, on a mis le congé, on a mis na kid, on a congé, on a mis le congé, on a mis le congé, on a camarade mwana na on a mis le congé, on a mwana na liboso. Congé, on camarade mwana na liboso. Tika on a mis le difficile, bakoko bakoko baza ya yo. Mais donc quand t'as un rythme, na bon mwana eko simba. On a conseillé les gars na pesa kaya mwana en tout cas. Maman bisuna lili bino mingi ba solo abonné biso to lingaka parce que toza déjà ba toza ba responsable toza na ba famille et puis to vanzi mingi na mokili to yebi ebele hein to moni mingi to yoki mingi et puis to yebi ke mokili oyo biso moka to compliqué ngo mokili ba toza na mo très bien hein biso mo to lika ko compliqué ngo donc na lingi bino mingi boza toujours na Bidor TV boza na jamais de si mama bijou na lobi ba produit na biso tozo teka yango yo eza na boutique na biso eza na matongi na Iribu à 37 o lingio ke na o congé na kini en tout cas ko hésiter te toza ka na adresse moko kala mingi te tozo banda lesu sou ba travaux parce que il faut to komana ba chambre à ta 20 parce que 7 places toi na ba client e belé par rapport ya 7 places ezo ça la peut pas si o mona tam sutu ndeko moka sa kende pa na yo ndeko moka kende ke pa na yo abenga yo azwa place te ezo za la malamu te nga moko ezo derange ngai ezo derange ka ko yebisa bato eza plein bato batondi sa me derange donc mais on n'a pas de choix soki eza plein mwana yebisa yo te ke eza vide
Hein? Donc c'est ça. Bobenga bosa la ba réservation la bino, maman bijou a lobi. Benga maman bijou avant, bosa la réservation na pas mkoloya, ou benga e soki a bien bisyo ke za vide, ou mon a te, ou e bisa maman bijou sa la miracle. Mais si kon soyu mouta sa kangi place, mou la bosa la miracle e za te. Ya ma bande kona rabo komprenna pe maman bijou, ou pe sa maman bijou da ou mon avance na yo, tam sousu ya 100 do, ya 100 euros, maman bijou a kangi la yo place. Hein? Ou respecter contraté et zalaka malamouté ça la ka passe au kobeti sera ma bakou parce que dans un ba client ebele na kombo la Yesu na zoim sem no makambu ya solo soko zala ozala mutu na Congo tinda ya talobi atala soki au mona place to zala toujours plein donc si kon soki yo kangisi ngai place et que changer à vie maman bijou lobi tolongo la ka 30% wana omata okita na kolongo la mbongo parce que tozo travailler na honnêteté tozo travailler na sérieux ce na kangeli au place il s'agit okiti ce qui appartement na ngai za kita msusu na 40 na pesso soki na pili oyo yebi hein na kiti ce lio eza la mutu msusu soki aye a donc ça ne kutu mutu ko négocier té aye pesa na 40 wana. Et mbongo tam sou sou te bele, yo tam sou sa 2 semaines, ye linga sa tam sou 1 mois. Mbongo na yeze bele, par rapport ya yo, mais avec honnêteté, oh maman bijou a zala anango, na ozwa mbongo ya bele wana te, na ozwa moutou wana te, parce que na sina zwa ki yo. Kaka engagement na ngana yo to sala ki, na mbongo na o lo bake koupe sa, ya mbongo la ko respecte, na ozwa ye te, si ko yo ale apre, ma kamona ko te se sila la mon za ko expliquer kaka ba nouveau abonné na nga biso soko to sali o sali réservation par la biso respecter contrat na biso o mona e kozana na mon malamu soko respecter contrat te sala passe makasi parce que za la bande ko mususu ba bengaka ba mama biso o yebisa bango ya pas de place ainsi ko ya pas de place wana ba zo bombela ndeyo na lingi bino mingi bo sala vraiment ba réservation na bino mama biso lobi adresse za ranoka moko auberge na mission na Congo et ça vraiment la condition à malamu au kuta bala moko ya bien ya poli ya bien au bakengela ndako kuna ba garçon de chambre na fimo ko za la na te ka na boutique azala na pona bino mama na dina za na pona bino donc bota la publicité à auberge na miso et puis mama bijou do alubi so za la lisolo ko pesa nga benga nga pesa nga lisolo na yo ko za la jambe de si mama bijou do alubi de susu ni ko ke no ko je na kin. Hein? Bien gangaï, ou sa la réservation na yo, numéro na nga ezawana, na lingi bino mingi, ba na biso yon sotou ya poto, mama bijou do alobi, woye ba denge nini bo bimisa maloba na bino, paske maloba, oh bino bo loba, biso ba mama na bino, e sa la biso yon logote paske to yebi bino. Mais, soki na bengi si mupaya na nga ou si Congo, en tout cas, bo sa la makasi, hein? Bo yo kanga. On a la voyée, mais Sabine est en robe de Boyoka. Parce que nga maman la bino na lo balabino ma bété. Et puis, quand on a fait le balabino ma bété, mais n'a pas eu la wana. Et ça, la ka a bien été. Hein, bâton, mon kiso qui ba yé bien voté. Ba au cancer, tu bino bozo maltraité. Parce que bango va zala sous na ba maîtrise. T'es sur maman va comme une âge mort, surtout ma maman sur la routine en Afrique. Va zala na ba maîtrise. T'es bisous quoi, tout ça sage. Il faut nettoyer la kabango. Parce que ça la bande comme sous au bota bana bon peut être sous libre moko en tout cas tina le va comprendre et loko wana te biso des photos et dakaba mama il faut ozongi sa mama na place na ye ki bito za biso so tout ndenge mo pourquoi yo ka partir bana mususu pourquoi mwana wana siko wana oyo wana oyo zo finga ya za mwana wa bimana libu mo lo loko takai parce que ba secret mususu peut toye barater. Au gros, à propos de la famille Moroboué, aux Alarana, bah, on mettait sous maman dans le cotané. Point d'interrogation. La Ligue Binoming, vous avez toujours la Bidor TV, vous n'avez jamais décidé, maman, je dois aller au bi, sans binôme au boulot. Vous avez la publicité dans le soupir, bye. Et la Kati Yamatongé. Auberge Nabiso ezali wana po na ba séjour na bino bota la ndenge mama bijou abongisi libilo place ya kitoko ya kolia place Nabiso ya détente toza na malewa oyo to lamba ka kitoko na kati mama Nadine azozi la bino bota la tokoti na appartement numéro 5 oh mama bijou lo baka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso toza na douche debout ya propre toza na lit ya deux personnes toza na climatiseur to koti na appartement numéro 3 o pe lisusu ezali kaka chambre ya pamba na kati ya appartement numéro 3 eza na TV eza na frigo eza climatisé eza vraiment propre makasi botala toilette nango
Appartement numéro 5 au Tokota Kiliboso, Bomoni Siko Tokoti Nakatia Salon Oyo, Salon Oto Bengango appartement numéro 6. Appartement numéro 6 Oyo et Komaka 2 chambres na appartement numéro 5. Bota la cuisine Abiso Ndenge Isaki Toko, Tozana ba chambre salon cuisine, Tozana chambre salon cuisine, Tozana 2 chambres salon cuisine, Tozapena ba chambre simple. Bota la place Tobongisi, Pona Koya Kosala Moire, Po Bapaya Koya Kovanda, Bota l'appartement Abiso Ndenge Isaki Toko, appartement numéro 1 Oto Kotinakati, Ezala Kap, Ezali appartement Moko, donc Ezana rez-de-chaussée, Ezana $40 par jour. Soko Koya Ko Wume la Mama Bijou Alou. Biko bangate mama bijwa solo la kanaye kitoko bota l'appartement na biso ndenge eza kitoko botali toza na sala manger botali bakiti na biso ndenge ezali propre botali cuisine na biso ndenge eza kitoko ndako na biso eza kitoko sécurité za assuré mama bijwa lobi benganga ekozala jamais d'ici botala ndenge mama bijou abongise ni bino ba appartement na biso mama bijou lobi mbangu mbangu de pe mama lembe malembe toko koma botala musala na biso ndenge ezo tambola kitoko mama bijou lobi toza na problème ya maite toza na problème ya courante toza na deux parinique toza na groupe te mana yo ba appartement na biso to bandi a partir ya $15 $15 seulement aux 8 chambres na yo ya kulala ya bien. Ce qui peut occurrir que vous mettez la collecte à 3 mois chambre on a $15 tous aura un kakana $10 balobi à boire vos yeux à pisser qui kaka et pas na biso na matongé na irébu à transcendité maman bijou lobi solution eza et pas na biso aboye nanu eza laté dosale libino boutique na kati ya auberge maman bijou alobi a sali boutique na ye na kati ya auberge oko kikozala na posa ya komela 20 Oko zwave na kati. Obosa na kimwa dodora na yo na poto. Oko mwona dodora na yo na kati ya auberge na biso. Mama bijwa lobi obosa na ki kado. Ko banga na yo te. Mama bijwa zwe libino solution na kati ya auberge na biso. Oeza na matonge na irebu a 37. Bota la ba ombia. Bota la ba savon. Ya ombia ya mbuma. Ya ombia ya mai. Bota la mama bijwa te ba maquillage. Na te ba anti-age. Mama bijwa lobi ko bongisa lo poso. Eza plase mousu soute. Kaka na matonge na irebu a 37. Olingyo so mbela mutu mwa montre ya kupesa mutu kado okozwa na kati kati ya auberge na biso na boutique na biso oeza na matonge na irebu a 37 mama bijwa lobi biso nde makabu tala toza na ba makiyaj toza na ba dentifrice okoki kobosa na dentifrice na poto okozwa epa na biso biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne botala toza meme na ba bande génique mama bijwa lobi boutique na biso nde makambu boutique na biso eza na matonge na irebu a 37 okoki kobosa na yo chargeur na yo na poto ko banga na yo te mama bijwa tina ba charger pona ko charger telephone mama bijwa kanisi bino na nyoso toza na ba kototige toza na nyoso okoki kobosa na eloko na poto ko banga te kaka place okolala place okosomba biloko epa na biso toteka ka pirate te botala biloko na biso ndenge za kitoko. Oza na posa kosala mutu kado, yo za na wana poto. Kontakte mama bijou na limiro wana.